Congo Kimia TV. Voir le Congo autrement. Votre site d'actualité politique, musicale, sportive, sociale et surtout en temps réel. Encore une fois, fidèle téléspectateur, toza awa na quartier Matonge. Donc bisika yango ebembe ezotambola, voyez comment il y a plein de gens, ambiance ezo régner kaka main. Félicitations, coup de chapeau au gouvernement qui a encore établi un bon programme, ordre vraiment ezozala zala kaka. Je suis à côté de moi avec Gloria Olange, la personne qui a été avec Papa Wemba avant son départ pour Abidjan. Donc la toute dernière émission a été enregistrée avec Gloria Olange. Gloria, boni? Nakoloba bien te mpo toza na mawa. Nayebi ye mawa ezali vraiment. Quand je dis que tu es la dernière personne, ezali yo. Tu peux nous faire une brève description ya avant okende, comment ozalaki na ye, quel a été son message pour toi? Premièrement, Papa Wemba, si nazolela tant que artiste te, Papa Wemba, so bato bayebi histoire na ye, akenda mboka moko boye na Bwende 1976 na Juste Bomboko, azalaki ministre ya Affaires étrangères. Moto abeti ye concert wana, c'était mon père, papa na nga, papa abotanga, Blanchard Banjola Kafua. Papa na nga nde abengisa ye kuna. Ntango ayokaka nga naza motetela, afungolanga porte facilement. Papa, jamais nabenga ye aboya émission na nga. Papa ta nazala so na mpiaka na mbongo te na créer émission, c'est Papa Wemba. Papa nayamba ye trop na bémission chez lui à la maison. Mais souvenir asuka oyo natika nango ya papa, papa aovoyage jeudi, moi j'étais même malade, nabenga ye dimanche, ngabi: «Allo papa, c'est Gloria. Oh Olangi, comment tu vas?» «Bien. Papa, est-ce qu'on peut tourner une émission demain avec toi?» Aesinga quand répondaka: «Je t'assure pas, mais rappelle-moi demain.» Tourne, papa, tu es malade? Esinga pourquoi? Ngabi: «Ta voix me dit comme si vous êtes malade. Ta voix me dit c'est comme si vous êtes malade.» Akateli nga téléphone. Lobi nango telema, nabengi ye. Moi je pensais na okende na ndako. Ayesinga naza na masimani, ma esika répétaka yaka. Je suis venu, tozalaki lokola émission asuka papa apesa nga. Nakomi na masimani, ma nasali émission na papa, mais papa areproche nga na eloko mona plateau oyo atikala kosala te. Ayebisi nga: «Olati singlet bopo ya nini?» Nayese: «Papa, il fait chaud.» Ayebi ozanga réponse te. Na nga te émission, tobande émission lisusu. Abi na nga nazanga na mpasi na motema voir que JB, Wera, Ferre, Fally bazwa médaille te. Si c'était moi, nanga napesa bango. Je dis merci na Janana pour Maître Gims. Ayebi na nga: «Oyaka Viva te, oye Viva parce que omoni Bendo mission na yo mponga nalingaka bavredi mission na mpo redi na Bendo baye.» Papa azalaki papa oyo so na osala na émission avant natelema, akotaka na ndako, atangi na papa mbabi, ndako ya papa bazalaka mibale, ya likolo na ese. Omoi abimisi mbongo, papa akoki kotala nga na elongi te, kokakabelanga mbongo te. Ayebisi nga: «Naosala kuta émission esila mpo na répétition na Viva mpo tozo voyager jeudi.» Nase: «Papa, programme kasi.» Abi: «Je voyage le jeudi pour Abidjan, après Abidjan na okende Kenya, après Kenya na okende Angola, na concert le 20 na Béatrice.» Papa, il est parti le jeudi à 5 heures du matin. Le dimanche navandi, babengaka papa akufi. Eloko esali nga bien mpo atikeli nga richesse moko boye oyo mosu mingi bazwi te. Papa moto apesa nga rubrique nalobaka: «Qui peut dire que il est musicien?» Abana nga na otikeli eloko moko na vie, bato bando otunaka yo, otunaka bato nda naza musicien. Abi tous tolobaka tozalaka bamusicien, tozalaka baartiste chanteur, musicien to bato bakaka na nsima babeti mbonda, basente, babenga bango nde bamusicien. Nde papa akei, nabenga nimero ya papa, eleki te. Nabengi nimero ya Dio le Noir, musicien na ye, eleki te. Naobenga Bendoson, il m'a confirmé que papa n'est plus là. Je me suis dit merci, Nzambe azwi ye. Mais un plus oyo bakisi na vie na nga depuis nayeba eti lelo, esali nga bien. Mais eloko esalanga kaka mwa bien lisusu, bamusicien na biso, naoloba na bango butu na moi, soki kutu papa oyemba, tondoyeba valeur nde lisusu te, tonomoni kaka lokwa mutu nyonso. Mais lelo, comme dit Fabrigas, ababi jour na Gloria, omoni valeur ya papa, tozoyeba yango te. Soki liwa se ya Mare eteya biso te, ya papa Wemba eteyi biso te, liwa Marai eteya biso, je pense pas. Mpe papa alobaki: «Je préfère mourir sur scène.» Mpe akufi na scène, akufi ndenge alobaki. To akeka na kimia. Natika na choc moko na obosana te, parce que moi je suis motetela ya Sankuru, mpe kaka lokwa ye na Lubefu. To oyo akufi eza chef coutumier na biso, c'est un papa pour moi, papa ya bana ebele, bajo, papa ya bana ebele. To tolela kaka. Congo Kimia TV. Voir le Congo autrement. Votre site d'actualité politique, musicale, sportive, sociale et surtout en temps réel.